Bonsoir, bonsoir les amis de Patience TV, les abonnés de Patience TV. Bonsoir ma famille, mes amis, les connaissances. Bonsoir à tout le monde, mes amis de Facebook. Boni bana mama vous allez bien. En tout cas, na sepeli koya toza boyebi mikolo toza un peu chaud chaud to loba loba mo mbang po mambuze belé. Mambo tondi tellement na kotaka mingi te. Chaque jour nazo ba makambo nazo makambo tondi. Yanga to lingi to loba na mo muke Toloba. Alors, bana maman, vous allez bien? Patience TV yo, Patience TV yo. Vous s'abonnez. Contribution na bien na musala oyo. Ezaka ka abonnement. À part abonnement, contribution monsieur ezate. De vous s'abonner na chaîne na bien Patience TV. Vous s'abonnez massivement. Awa ba vérité ezali. Pe awa mamba bien. Bino mo boyebi. Non, mabino ka malembe. Toki malembe. Po toza na sentence de morte. Alors na tikito kana musique moko awa soto yo ki musique yo mamtolo ba sujet alelo eza ekokani na musique en tout cas bana mama bolimbisa mais sujet alelo toloba ekokani na musique tozela na mukie totia musique après to continuer kaka boye parce que makambo eza ebele na communauté na biso makambo bolimbisa eza na wa internet mwa baya banini ignoré dans la boue et païen sans foi. Et quand on m'a parlé de Jésus-Christ, c'est qu'homme de Nazareth. Et quand on m'a parlé de Jésus-Christ, c'est qu'homme de Galilée. Quelque chose s'est passé en moi, les péchés furent pardonnés, nettoyés par le sang et l'agneau sans tache. Nettoyés par le sang et l'agneau. Alors, bonsoir à tous. Bana maman, bonsoir. Lelo bolinga bo sepela nangati na suki bo sepela nangati memga na ala shwati funa loba kaka bo sepela ngata mukete bebande koranga bonsoir la pesi bonsoir na kisangani epai ya arti etitimoto oyo azali manager personnel ya Afali Ipupa Nata Monkala le ministère des petits enfants de longue jambe Nata Monkala umela na yo prési empereur Afali Ipupa en personne topesi bonsoir et pas de Mukoko entre parenthèses mais chaque bonsoir na bino nyonso les royaux toujours likolo likolo. Alors, bonsoir à Papi Choma na Paris. Bonsoir, bisous, I love you, Papi Choma na Paris. Umela Papi Choma seko na seko. Bonsoir, il y a notre artiste Adolphe Dominguez.
toyoka pe pièce sur pièce, hein, pièce sur pièce, c'est qui toko fo yoka za bien fou bayoka kaka. Eh Adolphe Bolongue, bonsoir à toi Kinshasa. De bonnes choses à toi Adolphe, un autre artiste. Oumela seko na seko. Alors bandeko, boza bien. Papa Dequin, bonsoir à toi. Adonosti, Papa Dequin. Bonsoir à Mobutu na Pamplona. Bonsoir à Lissi na Pamplona. Bonsoir à toutes mes amies. Antonio Naïva, bonsoir à toi. Bonsoir à toutes mes amies. Boni, ça va? Bon, bana mama, eza makambo biso na bino to yebi, mamna lobaka na fabrika kate, bino moko boyebi ke eza pena bongo, bozalaka bongo. Bozalaka pena bongo. Donc esa la pasité et betama bakute toza biso na bino bongo. To changer. Tala corona inde bato bazolala. Ta musu lobi ngai, ta musu lobi kuna to yebi te me to changer za mawa. Alors na bi lelo pour na nini peuple nanga koka bomengo te. Peuple nanga akoka bomengo te, peuple nanga akoka pasti. To bana na pasi. Peuple nangai soki aza na pasi, aza humide, aza gentil, aswana batu bien, apesa mutu mbote, akomikitisa na nyonso. Aza na ba, comment on appelle ça, na ba compréhension, azala na ba nini objectif ya bien, azala calme. Chaud beaucoup de na ba groupe, beaucoup de na ba nini na ba milliers, aza toujours humble. Peuple nanga soki passe leki oto lo basiko côté a passe. Omona moi ça comme ndumba na passe. Ote na osala kaka ta vie eza passe moyen te. Mobala komi moyibi tozo yiba kaka parce que moyen te passe tala kaka passe. Malupa eloko nini bilia liya na bandako ya bato. Aotambwa na nzala na poche soki aza na pasi nzala na poche ndako nyonso okendea chokoli kuna. Ça c'est mon peuple toyebi na biso mais eloko esala pasi ezala pasi na bisengo tozo maîtriser yango te par rapport à bekolo mosusu bandiko mwa nde tosololaka boye nayebisa bino nga aza international. Nde tosololaka boye toza na bato ebele tokutoyaka na vie oyo baza bakongole te. Tovana na bango, tolia na bango, tolala na bango, totambola na bango, tomona peke biso peke tobunga nzela. Toa peuple moko différent. Parce que moni mutu na vie nde nzambe asali biso boye, il y a les hauts et les bas. Il faut maîtriser la nyonso. So il peut pas essayer, vandi pe calme, contrôler pas, non contrôler pas. So qui peut bisengo ye, ou contrôler pe bisengo na yo. C'est ça la vie. Mais biso non. Babi ma patience, peuple na biso. To pesa no exemple ya biso neti bato tozala na poto. So mutu aye aza na mukanda te, ana position te, a peut-être nan de côté, so ipe nene ayebi no mamndenge ezalaka te, au monde aza gentil na mutu nyonso komikitisa respect na mutu nyonso. Abenga basika mère. Aotia ne kutu litoi te. Aotia ne tayo litoi te. Mais nini mère apesoka ba conseil bien. Na biso ki peuple nanga zangi objectif ya bien. Mère, so zamba sungi vraiment na zumu kanda, na zumu sala, mona bando aider o mère zana bana ba projet. Babi peuple ane kolo ba projet. Mais il faut mukande kwe boum ou bien musale kwe bo muta changer. Ezala nini? Surtout loba moko tozala na batukolo musutu. Entre parenthèses, même ka biso ba peuple oye na mboka, to tika na mama mikanda, to tika na mama misalo, oye ka na mboka sika. Oye bino makambute, otuna bafuta mai wapi balakisi. Bafuta courant balakisi. Bazonga ndako wapi tangu nde kwa mutema malamu. Akepe asali pe commission ndako. Comme si mutema malamu alingi pe déménager. Ya ozwa nata ndako na ponga yazo déménager. Mais il faut akako koti na kati ya ndako wana.
moto aliboso kofinga koyina ezaka moto atikeli yo ndako wana okoyena ndako ya bato ozoya kolia komela ozoya kolia bayebiki oza nosampa bayebiki oza na position te peut-être oza na moloko te mais une fois ozwi okomi éleve bato wana bato ya liboso bakoma binemi nao olinga kutu baloba mamu na bango te e tozalaka no ndenge naotuna tozala no ndenge ezaka question na otuna mpo mama mwana nga mona yango epe bakongole tovandi na basénégalais tovandi na bamalien tovandi na baguinéen na pasi tobanda na bango na pasi nzambe mpe aya éleve bango bakomi mpe bien bakomi vraiment très bien mais okomona moto akochange te so omoni okana nzela patience ça va abomi ye ata na voiture akangi frein bandeko tomonaka ti mais ya biso eleki tokokaka pauvreté te yo osalaki ndumba mpo na pauvreté mama tata toboyi te mpo kindumba yango tofungana ngo moke omoni kindumba echangea kindumba ndenge bayoloba obasa ya ndumba te na mibali ya ndumba mpe baza eza na mibali mosusu baza bandumba moko de aza ta na 5 copines neti ya na Europe aza na 5 copines na kati Europe oyo moko na Espagne moko na Amérique moko na nini na Allemagne moko na Belgique bandumba ya mibali mpe bazali kaka mama ozonga mpe bakongole bandumba mpe ya mibali de akolektiona basi nyonso akosi awa akosi kuna basi ndenge moko wana siko aoluka mokanda aoluka libala toyebaka te collection kaka ou bien connexion kaka osepeli kaka ke osakana kaka na bana bato oningana kaka bayebake yo mpe olingaka totuna na biso kaka tokokaka te peuple yanga kokaka te ezala na maîtrise te ezala mbongo nazoyebisa bino ezala na pasi peuple congolais amaîtrisaka na ye te amaîtrisaka te so aza na pasi akotia bino mal à l'aise akoleli awa aleli kuna ndeko moko azwaki baproblème aye kolelelanga nga pelaka ntiki nazanga moko aolelelanga nabengi siko bandeko mosusu baumela moko na mboko nameka kopoze bango so akoki bakoki koyede ye nzoka nde asi alelelaki bandeko wana kuna bandeko wabi o mi azokende lelo ndeni biso atusu ozweli ye solution tozana biso bongo mais eza mawa c'est dommage parce que bomoni pasi na pasi totanga no na bible tokotanga na bible Deutéronome na Deutéronome nzambe alobi nini totanga na Deutéronome il y a des hauts et des bas ndeko na nga yo ozosalaki ndumba mpo ozangi mbongo ozwi sida oyo kozwa mbongo oprofite na vie sida kutu te korona okufi mpo sida na ewumelaka nango sino omelano bakisi korona nde mati asuka nzambe atie na mokili o bato ya mokili basame nzambe moto apremetre ti mpo so nde basalaki banini na bango eshapaki wana soki mpe nzambe alingaki te esalaka mpe eloko te me ngai namona korona nde dernier d'histoire mpo sida ewumisaka me korona ezowumisa te toleka une fois pour tout un coup une flamme nga bandeko nanga nakamwaka nanga peuple nanga tina vanda nanga bona kamwaka mpo tellement na fréquentaka bekolo ebele namonaka peuple yango aza différent peuple na ngai mpo na ye mwasi ya célibataire nyonso aza ndumba peuple na nga mobali ya célibataire nyonso mpe azanga tina selon biso bakongolais lokola mwa mwasi aza célibataire fona lingai eske bayebi soki moto wana aza célibataire eza nango stati bovanda bandako mabala na bo bacélibataire ti bona bandako mabala obala mwasi bosala banini mariage traditionnel mambo ebele me na kati ya mokanda oza célibataire bayebi kozala no célibataire bayebi kozala no femme seule toyebi na biso te bandeko siko so moto alobi na asali statine ya solo abinga na nanga célibataire yo ozomonaka moto aza célibataire mais célibataire aza motu te aza motu ta mosu aza na chéri na ye ta mosu aza na proposant na ye makambo eza na officiel te aboyi na mpe koyembayemba vai na ye me aza ndumba te bandeko na nga aza ndumba te
yo bali mwasi bato tu bayebi ke babali mais yo partout tant que ko draguer tant que tambola na nzela partout bayebi ke ozanga no célibataire parce que comportement ne change te et le moi qui marie to respecter tout mon sinote so moi c'est qui to ko draguer au moni ko to oluli au moni moi ça ko baluki nzoto mbozota on dirait bana ba boto mona moi c'était na vie non mais yo za marié nabi to maîtriser raté biso to maîtriser katé peuple ndenge nini peuple ya ndenge nini bandeko mokili koye mabe tobongisa tokokaka pauvreté te okoma malupai osenga caritas mabe osenga gouvernement mabe oyiba gouvernement mabe oyiba caritas mabe ndeko na ngai yoko sa sorti na koyiba okapela bien eza po pasiti mais soki mambo na obwakisa na nga ndeko na nga kasi mababe malchance ti soki pasi ezali tambola ndi correct mposo nzambe asungi yo ntango okobonga na kati ya pasi na nzambe okelo maaki tio maakangola yo une fois pour tout olongo na boumbo ya bapasi peuple na nga akokaka te ntango pasi ezalaki ndumba etu ebandi oyo nabiki ndumba ekoma ya basi na mibali nga naza étonné komona ndumba bambali akati ya mile congolais suis désolé pour vous mobali mondumba azoloba ngo mpe nzambe na nga liboso abaki mwasi nde azaka ndumba mais soki okomi officiellement ndumba aoluka mokanda aoluka mwasi ezoyebana te aoluka mbongo kindumba nga mibali il faut faire très attention batalaka basi oyo balukaka so amoni boza na mwa famille moko ya bien amoni oza mwa courageuse amoni oza mwa osimbaka mwa la nde aplace akoya wana azoyelo nini comment on appelle ça proposition ya libala na kobala yo nalingi yo na kozala na yo eloko te delo nde bandeko na biso bamongo baluka eloko ite delo aya ne koluka place akolia kolala ntango kaka kozwa mokanda ntango kaka mamune ebonga moto abalofinga kaka yo mwana mwasi la même chose basi na mibali ya biso tozoyeba te bolimbisa to entre parenthèses tofungoli sous parenthèse ya monene bomengo congolais akokaka bomengo te peuple nanga akokaka bomengo te congolais ya brazzaville congolais ya kinshasa angolais soki tosangana biso tu wana bakokaka bomengo te soki congolais azwi akoma omona bato kwa banyei bato ntina te tala bato kwa les yeux des orgueils kominimize bato ali komona kutu mwasi ya kitoko na miso te ata mwasi yango babi aza ya mutu fa lala ye kaka mpo motema nekita mais boye te peuple na boye te vi boye te omaka vi boye te vi malembe fi boye te bana mama eza mawe toloba na biso kaka corona azolimbisa te ntango mosu okufa nolobi okufi no bien nga mpe ntango mosu nakufa na nga lobi ezopona te mama ye nzambe c'est triste hein c'est triste bamakambo oyo nyonso eza triste congolais bananga na ya poto oyo mwana na ye poto ba 15 ans yango so ba 16 ans naovanda na poto oyo nanu na mwana nge presaro ya congolais ya bien te bolimbisa epresaro so nalobi eza neti homme d'affaires epresaro eza neti mokunde to babachef bapatron homme d'affaires totya kaka omona soki oki kosala mosala epa congolais mama na ngai aofutono bien te akosambusa yo akoemilie yo aopesa babisali ebele na nko aopesa bahoraire nko sikoso ozala na kati ya société na bozala bacamerounais boya na bamalien boya na basénégalais bango siko azotraite bango bien yo te yo il faut souffrir yo loko oza congolais il faut souffrir bato wana apesi bango baaccès yo akitisi yo esala nini yo est-ce que camerounais soki aza na société na ye azwi bacongolais na bacamerounais est-ce que akoemilie ndeko ne camerounais yo so monango est-ce que sénégalais ntango aza na presse na ye so nini akoemilie sénégalais botalaka mpe bien ti botalaka mpe nde bible ebike la nature ne vous enseigne pas
Congolais bobandini na pasi, azala chef na yo, azala mi na yo, azala connaissance bouti na pasi. Soki kaka komi élevé, neni liboso osaleza yo. O soutenir ye mobali na yo. O sombele bilamba, ba sapato lesi ye, o futi ndaku, o sali soki nini. Mukolo Congolais zo musala bongi muto ofinga muto otonga ka yo mwasi ni wana obo moine pasi. Yo te yo za mabe, akizo mwasi mususu, ouais bien. Yo te yo za mabe, oza ekomba, obotaka te, aulukelo ba raison yo sonyo abi ke alongolo kaka na nzela. Ezalaka nini? Ezalaka nini? Tozo maîtriser pasité, tozo maîtriser bozuité pour nani? Congolais azo lela zo senga ndeko no famille no mama no ya no leki no ami no connaissance azo lela pesanga musala ozui musala opesi. Akomi na musala muto aliboso otonga kufinga ku critiquer kaka yo. Muto o ya lelela ki yo pesi opportunité. Akomolo ya longwa kuna musala pamba sia ya kansani sia bato pamba bato souffra na bango eloko te lelo azumo musala aosa bato pe mo afia a changé statut a changé mais yo poza ki ne pourquoi yo pourquoi ibongo te to maîtrisaka te bana mama to maîtrisaka te to maîtrisaka makambo te par rapport ya bekolo mususu po ba ekolo mususu pe aso kepa na bango bakomi azutala ba Senegal ataza na mbongo onzima te kaza mbongo Mali aza na mbongo biso suku bandika kanza ba ndiko pamboloka muke mama entourage pe mal souté uko malobe belé d'insulte ba orgueil à suivre conclusion toka no musique toka musique. Bon, sans tâche. J'ai longtemps entendu parler des grands pasteurs de ce monde. Changer ma vie, je suis resté toujours pécheur, fatigué des discours épaillés sans foi. Alors, bana maman, les bonnes choses ne dirent jamais na kumina suka. Conclusion, ndekonanga. Omoni, frère Patrice Aucho Imbati. J'ai longtemps entendu parler. Ba grand homme, ba Mobutu bakenda wapi. Ba Mobutu bakenda wapi. Ba roi Baudouin bakenda wapi. Oa uchi kokufa mikolo nani o prince ya Angleterre akenda wapi. Ndeko il faut ba ovanda. Il faut maîtriser ka. So ozane lo côté. Nde maman so za lo bulamba ta lo so na mafuto li. Ozo tali puto tandi na so lali po lobi eza ya nzambe faut maîtriser ka pasi na bisengo so za na pasi kolela lela pa bato eza pe bien te po lobi so nzambe élevé bato na tango bana ko seka yo lo ba ke bato na mamite ya mabe kasi yo le lela yango po biso ko oza likamuke mukili mobimba yebi mukili mobimba eyebi ba pasi na yo bozwi na yo mukili mobimba yebi faut maîtriser. Ce qui pose oui, ça me pas pambolio, tu as fait baninga à l'aise. Mbongo elo barate, mbongo ninga na kate, mbongo koza et ton dit valise là na sambe to mutoye bate ki mbongo ça. Mais yonde bilobe là, ko nyoko la batu ko maltraiter ba travailler ko kata mangala, ba orgueil. Muso pe mingi omona mutongo orgueil bolote. Ponde ko mo ba do se orgueil mingi, na bise ndeko sala na telle chose. Ma passe ce courant de terre, le inga pamba, et l'autre, bon, nous allons bannir ces billets. To maîtrise à to senga maîtrise de soi dans Zambie. A to zangi senga maîtrise de soi.
ata ozwi eza na maîtrise de soi bakoya kobomo pamba ozwi ka soki sale ya 1000 euros ofatigue bato baya obomo batie poison babomi opamba okufi avant mpo lolendo eleki epuis eloko moko nayosa bino Dieu résiste aux orgueilleux fait grâce aux humbles bino baimpresario bino bato naoloba ta na français bino bato boza na basociété bozala na batravail na bandako partout oyo bozala babonne je sais pas quoi traité bonne na yo bien pour lobi na ye ezodépend na ye te napesa bino histoire moko bino mo boyebi po clôturer trop nanani bocomplete tout bazalaki manager mais le truc akomi président bon ex-président mais akomaki bomoni on ne sait jamais soki oza na mwana mosala traité bien lobi ta mosu ye nda omata ntango akomona mpe na basituation oyo azalaki na akocomprendre oloba ah chef nanga aza otraité nga bien lobi otraité ebi i papa tokokaka te peuple nanga asuivre atuke botikala malamu butu malamu I love you. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir à famille Bolekwa. Bonsoir à JBB Lekinanga. Joyeux anniversaire à Freddy. Joyeux anniversaire à toi. Vaut mieux tard que jamais à Freddy. Joyeux anniversaire à toi. Oumela. Freddy Bolekwa. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Freddy Bolekwa. Joyeux anniversaire. Oumela ya Freddy Bolekwa papa na biso Freddy Bolekwa na Ngobila. Oumela ya Fali de Ngobila. Alors, mes condoléances à la famille Pelepo Kole qui n'a mami. Love you mami. Mes condoléances à toute la famille Pelepo Konzamba consolé bino. Papa na biso pe manakimia. Na pesi bino yo sombote balandia patience TV. Oumela. Partout dans le monde, au Bolanda Patience TV, love you. De bonnes choses à tous. Bisous. Bye. Love you. Assez. Tout la faire Patrice, après ton kangi vidéo. Bon, mais là. It's a new life.